Mbote mingi balandi na biso ya Ewawa TV, bisika nyonso ezwami bino. Votre humble servante Marina Makelela autrement dit Ewaso. Mwana musala, mwana bitinda na bino oyo apesaka bino ba information ya kitoko ya solo. Lelo tozana esengo yako présenter bino invité na biso oyo azali ancien commissaire des zones oyo lelo tobengaka bourgmestre ya commune lelo toyambi ya commune ya Kimbantseke tolanda Mbote papa journaliste. Oui papa balandi bazolanda biso opesi na biso kombo na yo se présenter pe ekozala malamu mingi. Kombo nanga maître Kiala Luindu Albert. Oui. Bourgmestre honoraire ya commune ya Kimbantseke. Motuna na biso liboso na balandi bazolanda biso balingi toyeba nanu Kimbantseke kombo oyo pona nini ezala Kimbantseke? Bo ya liboso pona loba na koloba ma angle mibale. Oui. Na koloba sur le plan spirituel pe na koloba sur le plan politico administratif. OK. Pour la lelo to aussi déjà 52 ans d'existence il y a Kimbantseke sur le plan politico administratif. OK, balandi bazolanda biso 52 ans ya kombo oyo ya Kimbantseke pe Kimbantseke lelo ezozala. Oui, matondi papa molo bezozo ngaka bele pa inayo. C'est-à-dire sur le plan spirituel à partir il y a 56 mais Kimbantseke ibanya na mwa mboka. Oui. Ba benga ngo Kimbantseke laxi Kimbangu na esobe. Kimbangu ne sobe depuis 56 et passé na tango wana na 1937 ah oui ezaki mwa mboka muke village mais na 56 après mort ya Simon Kimbangu na Lubumbashi oui ba moni Simon Kimbangu na 56 na mboka ba ben Kimbantseke nde kombo wana yeko laksa Kimbangu ne sobe tango ya yaki wana nde omoni lelo yo atiake bango maloba ke mboko za muke ngokoma mboka munene wana tango wana nanu toyebi teke Kimbantseke kokoma na ba commune kokoma na ba zone ezalaki kobenga makaka Kimbantseke bazo kobenga Kimbantio elaksi Kimbantseke na esobe Kimbangu na esobe yende mundu ayako bimisa kombo wana ya Kimbangu na esobe yango mona babengaka Kimbantseke na 37 déjà tumungando ezalaki na mboka ndenge na petit village na Kimbantseke na likolo kuna ezalaki mwa village na 37 nde na 56 ayiko mona Simon Kimbangu alobi na bango makambu apesi pe ba promesse ebele ndenge mboka na okoma munene. OK, merci. Balandi nyoso biska biso mino bandako boza déjà ko sepela ba promesse ngo ezalaki nini pona balandi ekosala bango malaba ba ko kundola ngo lisu pe fanda bango na mitema. Vraiment ya solo comme on a Simon Kimbangu akufi na 51 oui maye ko mona na likolo kuna pa mpungano na 56 amona ni mobimba na ye comme commerçant akomi ngola commerçant ayepa mpungando ko meyepa na luteke wana nani na tango wana ba papa Lubamba ba papa Nziao bazalaki na ye na libota na papa Mutedi mbala mpasi bango nde bayamba balataki Simon Kimbangu na ndako na ye papa Mutedi pendant 3 jours. Oui. Bazamo ye bateki wana Simon Kimbangu. On a déjà si ya kufa mais ayeko bima les choses. Moi na 56. Oui. Tango moi na 56 papa wana na kati ya ndako ali papa ofanda mwa muke na ndako mwasi azali kobela. Mwasi ya papa Mutedi mbala mpasi alaki pasteur du Bangiste. Oui. Wana na 56. Tozolanda mboka wana esalami déjà depuis 37 village wana depuis 37. Ah oui. Simon Kimbangu ayo mona na 56 ayebisi papa wana mama zobela kamata mai jwa tijalmet tia na kati ya mai mela mama na mwasi na yo pasi osili ya mutu alobi na ye azwa tijalmet tia na vera mai ata na vera mai apesa pa mama to ye mo amela ye mama wa zobela amela tango ameli malade sili mais matamu sili ne mona na ndako wana na kati ya chambre Simon Kimbangu azakolala il faut yoka kaka choral la banzembo kusakana te okasa batu choral mo na kati ya chambre tango kobima boye elamba mosusu tango kozoka na kati ya chambre elamba mosusu 3 jours de coquille abi bon ngana azali kokende mais kamata mikanda mibalo bon otika on pas mwana nga papa bien naza na mon koto 87 oui nde pa iba ko comprendre que wana azali Simon Kimbangu tango ba komi na mon koto papa Simon papa bien na bango
mais papa azalaki pa na bino autikala pa na nga sikoyo tosololi. Oui, balandi bazolanda biso penza na yebi ke na bandako bofandi penza bozolanda kimi ezokota na kati ya mitema. Donc pasi mo Kimbangu abimi kuna auti na village Kimbantseke. Azui a recommandé bango bakende na mokoto na ngiringiri pa ya mwana ngengi bakoma kuna mwana abike papa uti kozala esalaki penda bikana oui ko ba balandi bazolanda bango ati mbana malbi tozaki na papa sikoyo auti kuna na Kimbantseke. Oui nde epai yemoni mpumungando amonaki po likabo ya kopesa lingomba apesaka ye mabele oyo monaka na paroisse Kimbangisi. Ok, merci beaucoup vraiment na balandia ICPD Bouté sike zo amebino bomoni histoire de tozokende lolenge nini yango tomonaka étendu wana ya kintu déjà monene makasi. Est-ce que bato bazwaka ngo lolenge nini nde lelo epai bofandi na bandako bozolanda tezalaki rencontre ya papa Simon Kimbangu na kokutana na libota wana nde bango na mayeba bikaki kati na bomoi na bango esalete tokoki kotika bongo totia ata mwelembo nde bapesaki mabele na sika wana. Oui papa tozokoba na biso yango zomona lingomba epai ya Mpumungandu asalaki reconnaissance. Oui yango monaki papa Mambo papa Diangenda apromouvoyaki comme d'ailleurs wana commissaire de zone ya Kimbantseke. Cadeau ya papa Diangenda epai ya papa Mpumungandu yango mwana na ye akomaka commissaire de zone ya Kimbantseke. Ok, merci beaucoup ndebo epena tozokoba malembe yango so na koti le plan politique. Oui toza obengama commune za obengama la zone annexe. Oui ba zone annexe vous avez ba commune biso ba na zone annexe. Oui ya ville Exasa toza na moi ba commune ba zone annexe ebele. Oui balandi bolembisi moke na bi kitokene mingi na lokoto ya France te mais moi ki lingala ko sala malambo na balandi zone annexe na bandi kolimbo longo moi moke pour balandi batonda biso na bandako na ba mama baza na boso soli malambo. Wana zaki ba zone oyo ezali en dehors ya ville Exasa na cadre ya ba ordonnance oyo comme ça biso comme ville. Biso zaki ba zone annexe lokola ba Monga Fula ba Maluku zaki ba zone to la carte ya ville te. Depuis 68 nde bayi kosala ordonnance ya kokomisa biso sikoyo tokomi commune tokomi na 68 mais avant tokoma na 60 avant l'indépendance nde Mpumungandu azalaki décidé à 59 po akabola bamabele mais colonie belge amonaki eza illégal ya akabola mabele bakomaki kotia mwa bakale po akabola bamabele nde après indépendance nde bakomaki kosede sikoyo kokabola bamabele mais na l'ère wana avant l'indépendance azalaki toujours tiraillé na colonie belge po akabola mabele ekomaki akomoteka mapangu nde yango moniki Kimbantseke mobimba ezalaki mabele ya Mpumungandu nde bakobenga Wumbu azalaki le fe Ngandu Moko ye azalaki fondateur ya boko oyo tofandi nango nde atango wana baréfugie angolais. Ekomaki guerre ya Lazare na Angola na portugais mingi bazalaki kolonga wa kokenda kokima na guerre Angola nde mabele ekomaki mingi etikali polele bazombo nyonso bakimi bitumba oyo ezalaki na Angola. Mais suka nango mabele ekomaki kokabwana malembe ti le Léopoldville alobi que c'est illégal. Maintenant on tokomi na après l'indépendance c'est comme illégal comme au Kabwe mabele mais ordonnance nous sous bima arrêté ministère na le 30 mars 68 pour y mettre fin na régime coutumier c'est-à-dire mabele tiko sur coutumier na kabolate et comme na maboko à l'état nde ba ko créer nomination ya élection ya bourgmestre ba bourgmestre nde ba bandaki na 68 motuna nanga liboso zali ba bourgmestre ba bandi na 68 na commune na Kimbantseke bourgmestre liboso azalaki nani? Oui, na 68 na 70. Bourgmestre liboso maman madame Undidisa. Oui, il azalaki bourgmestre liboso. Assistant ezalaki papa Londolobe. Donc comme na 70 na 73, tu dois billet la Gérard. Assistant ezalaki Lambi Patrice. Toko comme na 73 na 75 tu dois Malonda. Papa Malonda Denis. Assistant ezalaki Kabasa Tumba. Toyo comme na 75 tina 77 to do Alunga Antoine assistant ezalaki Tumba Putu. Toyo comme na 77 tina 82 to do Sou Malonda azongi lisusu Malonga Tiat assistant na Bikweni. Toyo comme na 82 tina 89 Mambo aye ba ko sala na assistant Milambo Kasongo.
comme na 89 biso za isiko ba eli à 89 oui toyo sala na 97 na 97 na mazita na ngai toyo sala ensemble 89 ti 97 OK na 97 ti na 2002 ba élection za lisusu te ba yiko remplacer Mukoka Luanda sans assistant OK toyo comme na 2002 ti na 2100 élection oui ba yiko placer Mayengele oui maître Mayengele kuna ekolo oui na Ngesi na 2005 na 2008 sans élection oui ba yiko remplacer Kambombo na Ngesi oui na 2008 Timo Koloma lelo lokola ba élection locale zo sala maté bazo sala ba nomination politique na bango donc tout monde musala eza kutambula malamu te parce que baza kutia ba sur le plan politique or ba élection locale c'est ba pona ba konzo ba kutambula ba commune ndeti lelo yo tozali na Ngatembo oyo aza suspendu oui assistant Mabinda na oyo je crois oyo utaki na provincial kuna ayaki yende mdausa l'intérim ya Ngatembo. OK, merci beaucoup vraiment papa. Mutun na biso ezali na balandi bazolanda biso. Élection ngoto maponami. Oyo bande ko sala ete bino bo se retrouver na besika obo kamba commune Kimbanzeke bande ko leka lolenge nini na balandi bazolanda biso. Oui papa, ba élection biso sa élection à 89. Ah oui. L'air il y a président Mobutu. L'élection ezalaki bon binisal biso ba conseiller communaux. Oui. Ba conseiller communaux bangonde ba binisa bourgmestre. Ou ministère intérieur tant wana ministère intérieur a nommé bato ba okamba commune. Soko moni des ordres des ana ba commune bona muyibi. Parce que ba bourgmestre bazali lelo bazana commune bazana ba conseil communauté. OK, merci beaucoup président, merci beaucoup na balandi biso bazolanda biso ya ICPD Bouté TV est-ce que soit bino na bandako bongo honoraire bourgmestre honoraire mo motuna le ni bato balanda pena Kimbanzeke yango même si le commune na 46 quartiers mais e bandeli wa pipe soki le wa pe kabani bisika nini ko sala malamu. Bon, soko ke na ngambo na biso boye o biso ko maf. Oui. Limite la biso c'est ko maf. Na prince kaka wana kadam. Wana nyonso oyeboye c'est ko maf ti biso boye. Oui. Soko ke na Maya Ntswenge. Ah oui. OK boye ti. Asima donc avoko comme aéroport. Ntswenge wana ka. Kingasani ya suka. Oui. Aye na biso boye. Kimbanzeke. Ah OK. Soko ke ti na fin kuna na mutubuti na ve. Oui. Eza mo musika okodia limite na ngombe na suka. Na biso to oyeboye. Omoni dokolo oui odu boye na terrasse wana ngambo nyonso Kimbanzeke soko du ndambo wana okende na njili oui parce que okandi pe Kimbanzeke oyo bon oui ngai mo na bomi beta tolo te ndenge na kambaki oui bato nde bakoloba ndenge na kambaki OK tozoba likambo ya gestion papa ki ala motuna na biso ezali boye tozomona lelo babisika ndenge ezotekama tozomona bapaya baencadrement ba jeune etekami donc bourgmestre nyonso na époque na soka leki efalo ka balabani roteka azwa pe mweloko na ebite na époque na yo teka esika nini esika ni bon vraiment na yebiso papa nga nazali élu du peuple na yaki na peuple na population ya Kimbanzeke pour na peso exemple ya liboso commune oyo moni ya lelo oui soki nazalaki te mbele place wana za communauté pona chef de quartier Baumbu monsieur Lupini asalaka ba faux document na kombo ya Tumbola pour na place wana bateki yango deux fois l'état somba yango na hôtel de ville asomba place wana talaka l'état soka sombi atika na registre mais ba mikanda pour na l'état vraiment za nango te ba yeko teka yango sur deux fois kaka na ye mutu wango kaka mais soko tuni bango na tunaki bango parce que ba biso na tribunal ba kati biso par défaut sans que toye ba ke doyaki notifier oui na ke pas PGR na limité abenga kanga pour na longwa place wana ba ko meko de guerre puis biso menga na zaika ka teti oui alobi nanga il faut longwa place wana oyebi tike ezali place ya Tumbula nga na yebisi procureur Tumbula ko pesa biso mikanda ya location na ye tozana nyonga combien te futa garantie à combien parce que mutu aza propriétaire il faut la peine à mois avant so to pesa ou l'état zoko futa te oui mais nzoka ezalaki agent na biso ya quartier mutu azosala ba manœuvre wana po te bateka bureau ya quartier ya commune wana aye koteka quartier Baumbu na katikati na mwasi na ye quartier Baumbu akabulon katikati na mwasi na ye akabulon katikati na mwasi mais l'heure wana nga titulaire azako empêcher nga na ba décision oui akoza collaborer na ye nzambe pa ya sali ba suspendre titulaire oui
Tant que suspendre titulaire sur une vie privilège de la sanction comme la commis intérimaire. Première lettre de la suspension, la suspendre le chef de quartier. Terrain on a de l'eau et zonga mobimba. Donc le groupe d'abatongi bien dans bureau quartier on a le mobimba. Ah oui. Balingi ba boto la bureau o ya biso commune. Ngana telemili bureau wana yango moni na bunda bureau wana mutu susuta bundi ko na bureau wana ba ko yebisa yo sans présence ya bourgmestre kiala mais le commune o zati. Tokoma ndako babuki tokoma sala libanda mais biso to sala tout peut bureau wana tikala yango moni le bureau wana etikala libela ya Kimbantseke c'est grâce intervention ngana salaka ba jugement wana ba salaki nyonso to kwese yango pamba te bazaki ko collaborer tango na ministre Tila Passe azaki na justice azaki instruire totika place wana. Oui, merci beaucoup honoraire. On a obeti penza intervention oyo salaki le son intervention na yo to tuni ya oteka to boko messe nyo se sekale kakaluka pe ngana olela wapi kalina koto bana ka vide ba pani na mkokai ko ka pale pa teka yo na pa motekete na ko teka mabel mpanga moto ko teka fuza la makasi po teka ngo. Oui, biso doit pour protéger ba bien ya bato même moni awa na maviokele. Oui, tant biso zalaki kendaki te to bundaki na terrain maviokele. Oui, lelo koma banda koma batia école wana bateka ngo ça dit tant biso ke privilège ya kubumila mabelo ya dengi ya ona zoloba ba élu du peuple baza na force mususu bilo so ke na maviokele mona terrain comme une école mais bon, terrain de la jeunesse mutuna mongo so yelingai ngitango ko sana époque na yo mutuna yelinga ori boteka te me yelinga surtout zui to ina arme na sembaga ozui ba sembaga pa esuki balabala kimpwanza ezaki na direction mo ezalaka wana mutu aleki bimiti Kimbantseke ebi lelo kangama ya ndeki na période na wana omoni ne tozalaka ba service ezali. Ah oui, bere musu za neni service a opesa yo rapport omona yango to tchaka SR sous réserve so ko dossier na yebite on tient sous réserve to so ko bondir chef de service expliquer pour ngaza urbaniste. Ah oui, so service a salé erreur ngana otia SR sous réserve. Et comme on a même aucun tribunal, quoi ça technicien parce qu'il y a un chef en matière. Oui. Biso na niveau nanga na télématique ba lobanga otekia. Bon c'est comme mutu nanga ezaki une époque na yo. Tout le monde ngobi o défendaka esika commune. O défendre non parce que ezaki pona bi ya bana Kimbantseke. O développer ni o défendre parce que lelo mutu koma ana sima semba gawana mais faut ba Kimbantseke faut que ça contour mais pourtant ndele zelaka wana pas bimini mamo nzaki amnitu mamo matumi. Toti là si je me trompe pas toti là wa bimi toti là mais ekangama. Bon ya on a lobité lokola to sisa musa depuis 97. Oui. Ti lelo pona na vie el Kambwana za passe. Oui. Mais so ezalaki na kiti na terrain le nazalaki il faut trouver solution mususu ya neni ezana ma acte mususu bourgmestre titulaire ko sala o nga mwana empêcher zate et oyo nga na ko sala ngamu ka responsable bon dossier wana eza moi passe na yeba ezali statut ndenge nini kala ta ya ona mukolo mwa lelo mais na ndenge na sisi manda nanga na ba problème tege na tege panga mutu na zo ngote parce que ça problème te o tege panga mutu parce que ba o bazo teka lelo on dirait kokoma bukome mutu ayana na ba vision musika etenga koma bourgmestre bomona ka bourgmestre zo tambola na carte nzo nazo ka ba espace vide alors côté ninga na ko zula pe mbongo nanga côté ni penga pe na olenga na bongo la famille nanga mais le tozo mona tozo kana ba betando ba sike bele tekami papa ezalaki minini papa ezalaki ba jeune ba meka ko sangana ko ndanga na lisano lelo be sike tikala surtout Kimbantseke ko to ba Kimbantseke ko biso Kimbantseke biso ba bikele ba otonga stade pesa otongisate. Bon, au moni problème toujours le bawa, les alliés régime. Ah oui. Tout le problème à régime. Le noyo, dans le ban nommé ban ministre à Sika, a tout beaucoup de place pour éleclaga bon. Ah oui. Pourquoi? Dans les autres décisions, nous tout le monde a l'écolo, et ça on peut s'assurer dans le bamoussous. Ah oui. Allez, compétence, il y a mouko, il y a assez, et ça aussi là. Ok, merci beaucoup. Moi, tout n'a ce que ça est-ce que hôtel de ville a reconnaître à Pébino? Bon, nga nazalia wa banda to sisa manda na biso. Oui. Ba disons ba mbongo sengi ba futa biso ya fait mandat na biso. Oui. Ti lelo na besoin le côté. De besoin et le côté ba sala ba to sala ba mikanda to loba po ba futa ba indemnité de sortie na biso. Oui. Ti lelo banda 97 ti lelo to le côté. Tala lelo jeunesse. Jeunesse za okufa. Bana mikina désordre ba pillage bakuluna parce que baza encadré. Oui, tout maintenant le sera bakuluna ngo.
Kimbantseko ezalaki na l'époque bozo diriger yango Kimbantseko ezalaki bote Kimbantseko ezalaki commune moko ezaki ya bato mobulu te ba mobulu mususu euti na ba commune mususu mais tumoni lelo efandi na Kimbantseko eboti misisa kolako ba paye bandaki eza pona ni est-ce que ba bukumese bango bazosala mosala na bango te ba imboka ba politicien pe ba mapinga bazosala mosala na bango te to ezaka pasi ya mboka ndi yango zomema biso boy papa moto aza eli oui na moto aza nommé eza différent eli peuple atie yo aponi yo aza na tango oloba na yo oui oyo bango baza otia lokola baza ba eli te esi ba rendre compte ni na peuple rendre compte te parce que baza eli na ba parti politique na bango mais yo tango peuple atie yo akopesa ba revendication na nyonso yango zomona baza na difficulté ya rendre compte na peuple parce que bayebi bango te bakotuna bana mosusu oyo bourgmestre Kimbantseko yede nini bayebi ye te epe epai makambo ezoleka akoma te mais biso tozalaki epai nyonso likambo ezali ezala kuna na suka mboka ngai lelo soki natamboli makoyebi soki naza kokoma na mokali naza kokoma na mesanga partout naza kokoma quand il y a un problème mais lelo oyo makambo ezoleka na mboka epe policier azali obligé atosa autorité politique ou administrative au batie mais lelo oremarqué policier azobanga bourgmestre te parce que aza élité azopesa pe meeting de te mais le bourgmestre azali mokonzi ya bato nyonso bafanda mabele na ye nini mpe koki koloba na bajeune na bamama na bavie na baresponsable na bapapa ya Kimbantseko koki koloba na bango nini vraiment na osengaka ya jeunesse bazala conscient na vie na bango moko parce que petit à petit bakokoma mpe baresponsable base comporter na ndenge ya solo bayeba ke mokili eza ya nzambe manso tosaka na se futamaka na se bango batika bizala ya mabe bakonzi mpe bayeba ndenge nini ya kopromouvoir jeunesse parce que jeunesse azali abandonné d'elle-même batala la jeunesse batala bafamille parce que problème politique ezobebisa mboka makasi totie elikya na mikolo koya soki bazongisi makambo ya baélection banini bokomona changement kokota na kati ya mboka. Oui, merci beaucoup na balani nyonso esike zo mibino na ndako wana bouti kolanda ndenge bourgmestre ya commune ya Kimbantseko apeseli bino nayebi bisika nyonso bozali bosepeli boyoki bourgmestre ya commune ndenge apeseli nozangisa te kopesa mbote na nga na Jansi Mayas boss napesi mbote na Jansi Mayas boss Arsène Toya légende millionnaire mote no esike zwami yo napesi mbote na Bilino Mokonzi mbote na yo Mama Alpha Mbui ba mbote ya trop Mama Alpha Mbui Sele Masamba babijou autre m'a dit c'est Mabi na pesi yo mbote Dani Lopez na pesi yo mbote esika ezwami yo Docteur Gaspard na Luanda na Mabor na pesi yo mbote ba mbote basali nanga lisusu na Océan Nivata mbote mbote lisusu na Mama Emily Omega la Grande Kolo Masolo na pesi yo mbote esika nyonso zali Midemboni deux fois leader na États-Unis mobali ya Mama Karine Kololo mère double mbote nanga lisusu na pesi yo Mama Tete Nzau na France motema ya papa physicien Nzau na pesi yo mbote Achille Manene basali na yo bisika nyonso zali na pesi yo Kayongo Albertine na États-Unis ma grande sœur propre na pesi yo mbote bisika nyonso zali na États-Unis Dona Makambo na Luanda na pesi yo mbote mbote ya trop JC Louvoile Maboko Bank mbote na yo Jansi Ngindu na pesi yo mbote basali ya trop Jansi Ngindu Ernest Sila na famille Sila mobimba na Luanda na pesi bino ba mbote ya trop RDO Moreno Nito na famille Nito na pesi bino lisusu ba mbote président Kaliwele Flamme na ville ya Boma
na pesi mbote président Kaliwe les flammes na ville ya Boma ba mbote ya trop ezalaki bongo émission na bino ya kitoko oyo boyebi oyo tolakisaka bino makambo ya solo. Merci tokutani na mbala ya sima balandi na biso ya Ewawa TV bo s'abonner massivement s'abonner pena massivement la chaîne na bino kitoko Ewawa TV tokutani na mbala sima. Ciao.